Hey, qui voit cette TV, boza bien et pour batunyo so balinga fali pour pas ba wario nyo so na pesi bino ba mbote. Na memeli bino ka ba sango nenge na memela ka bino comme habitude chaque jour. En tout cas, ezali kambo ya koseka, ezo pesa pasi na maona koseka. En tout cas, va tout au kota nanu nango na expliquer bino comment papa ba gorille lelo komi bilela lela. Na likambo ya francophonie topé sa non félicitations ya na papou na biso topé ses félicitations fali pou paza mobali fali pou paza énergie hein. Yango bino bato o pona motema mabe bolobaka bolobi fali pou pa koka koyemba te bolobaka nanu onde ni pona yebaka pe ba parole yango na bino te na bibo oko kosalela analyse te bozo ko kosalela analyse te kangi bino kadena na munoko trois concerts ya kolanda na mboka libanda hein muto akokaka ne koyemba te muto akokaka koyemba te yemba kana totine trois concerts na mboka libanda Arua ake Kenya azongi su Kampala soke bandi bongo te kana même na 2023 soto bandi otanga ba concert ya Fally Ipupa o asali toko mati lobby depuis que likambo stade de marti obino bofanda likolo nango lelo ake masamba deba beti beti a beti beti na bayikulu ba Côte d'Ivoire a beti beti a beti beti ti lelo tala persévérance artiste azana wandira sur énergie artiste azana ngo wana boko koloba te kangi bino na monoko lokola kadena en tout cas félicitations a Fally Ipupa bino boko kabongo boko kabo landisa concert bongo ndenge artiste a landisa ngo hein pe na ndira si ya bongo azo telema liboso na public na ina esengo nyonso pe public ezo répondre bino bokoka hein makambo ya minene minene bino bozelaka soka zate nde boye mwe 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 era za na bomoi boko koloba te hein boko koloba te bokangi munoko mais soki ezake gotie se ya eko kosa bino ke na makambo ya lokuta na makambo ya polemike makambo ya kimotema mabe obatindi ye bokomi pe kokumanda kokende kokopuye gotie se ya zana ba preve gotie se ya zana ba preve lelo lisusu bolobela makambo ya preve ya gotie se ite likambo o gotie se ya linga ki alanda ya lokuto ezo bima bato bazo kende ko beta ko artiste azo kende ko sala production sa meme ba futa e mbongo sa meme ya sala contrat sa meme ba komele de charge wana bozo lobate bolo bate en tout cas félicitations à Fally Ipupa to kota nanu na analyse na bina sango na memeli bino lelo oyebi ke balandi ya Kivu Est TV po na motema mabe bato bakomi na bango kosalela Fally Ipupa musala sale savoir bakomi ba boy ya Fally Ipupa kolela nyonso oyo artiste papa bagori azolela azolela aye komi kuta simbi touche nati sikoyo azo comprendre te aozanga soki akende kosenga mbongo epa nani yango azo tatoni aosenga azolelela mama mama papa bagori asi amemisi ye mikumba na mama place aza azo comprendre lisusu te alobi ngai ya bato nga mwasi pe ya mutu nafandi na libala na ngai naza mpe nalifo nazwa tan ya kokontrole makambo ya foye na nga makambo mpe ebelebele mama aza nango mpona mboka mais papa bagori azwi komemisa mukumbo ayebi te papa bagori muto okoki kokende komemisa mukumbo eza maître retard maître chips ye muto atie on erreur bomoni nini makambo ya francophonie likambo ya francophonie Fally Ipupa azwaka kashe na ye mbongo azwaki ezalaki ya kobeta na fermeture na ouverture pa omoni nani fermeture o mukolo ya suka o papa bagori ya beti Fally, nani papa bagori ya bimi boy ya Fally asaleli musala mbongo Fally aliaki yake kosala musala pona palpite pona kuanvie pona mkomutema mabe yango lelo akomi bilela lela amoni ke basimbisie mama ya touche donc maître retard donc a sakani n'esprit na ye neti kaka neti ka zoba zoba boy hein maître eta bengi na hotel ndenge to mona ki wana ayembisi yembisi abinisi binisi a kitisi kitisi kaneti to mona ki ba mefie mefie ye kaka poke a ya lobi ke azana monopole azana di loba ya koko ya kosala nyoso ke papa bagori abeta mukolo ya suka mbongo po papa bagori atuna ye okuna kozona maboko ya nani maître retard a confirmé hier ko pesi mbongo donc maître retard la ki se ke mota o Fally azwaki bomona ki papa bagori a se retiré après si mai ko yoka mota o Fally azwaki na francophonie po Fally azwaki mbongo ebele après nani
Bill Kiton aiko zo oya moyenne nango bango bango nde bazalaki confirmer na makambo événement on a à part ezalaki na ba artiste o bazalaki sélectionné o bakobeta loko kaka na ba sélectionné ki bango na niveau ya Kinshasa RIA abimi na kati na na makambo na ba artiste o bazaki loko ya kobeta na zoki bango na makambo ya francophonie na niveau ya Kinshasa ba ekarta ki est déjà koyoka mota nde azongi mbangu kokira kolele la maître Reta akosi alobi yo soko beti na mukolo ya suka na fermeture bakopesa o la moitié ya mbongo fali pupa azwaki nzoka lokuta akosi ye fali pupa azwaka deja mbongo so un mois soki deux mois avant likambo ya francophonie koma na yebite soki maître Reta alingaki apesi na mbongo na ye moko maître na yebite papa bagori ya bando konté na nani ya bando kanisa soki abeti mukolo ya suka neti akendeki kolelela kuna mama ezana bato mususu bapuyeki babi beta kasi tango abeta ki ya kanisa ke mbongo soit ye kobime pa maître Reta soit ye kobime pa mama atuka chose grave alelela ta kasi papa yezo ki kolelela mama na makambo ye kosala nini. Donc, maître ta simbi si e touche moko na yebite. Soki a sengela ki pe mbongo angoy. Mwa na niveau ya bato ya bartiso ba seleksyona ki bango loko. A sengela ki a melie. Siko ti lelo loko na zolo belabido papa bagori azoye bate. A senga nani mbongo na ye ya francophonie zana na maboko ya nani. Pone formation no papa bagori muto azana mbongo na yo ya francophonie azaa te. Yoko kiko futa ma te ba yeba kiyo na makambuwa na te yoka kaneti olela ki lela kiyo keko beta kaka na luenge apre ko beta siko yeko mi retrouve ke musala ifo ba pesa nga mbongo ya ko pesa oye za te plasi obeta kiyo na yon jima kinde ko zala boi ya fali ke fali opesa ki kuto osunga ki kutu ye makasi ya onde binemi na biso bazala ka tuju po na biso ya koleka. Yo zalaki kutu mukolo wana ezaki ke fali akete kusisa kontra ya mbongo na yo zalaki deji asi ya le ya ouverti na fermeti yo pona motema mabio keo leleli kuno keko sala musalo fali alingaki asala fali alekine na maka mususu siko zo lele pa na nani oko lele pa nani nana kopeso mbongo muta opeso mbongo azate yo konsome kaka salaka neti obungisi salaka neti operdre salaka neti dote mbongo kaka bongo eleki nango deja oza na place ya kolelela nini mbongo wana te mutu pe akofuto azate soko kolelela mama lelela ye na konte ya libanga obwaka ki na mukola francophonie pe obwaka ki yango na kimpolitesse obiba gori tokolia ye sisi kobwaka mama mokonzi bongo olobi tokolia ye ekomi neti mwe loko moko na kimpolitesse yango apie yote libanga kameme soko ozoke kobwaka mesen ozoke kobwaka mutu azana ba mbongo na ye bwaka ngoka meme na respect bo ye atire apesa yo na konte wana soyi mama yo kelo maonde akoki ko pesa yo me na konte ya francophonie moto ko devoro franco mbongo francophonie azate po place yo beta ki ezalaki place ya fali pupa ezalaki asi alie ne mbongo ya francophonie yo ke ko sunga yo ke ko sala musala ya kiboyi lelo saleli yango musala ya ufele o perdre batana yo na ba energie na yo na ba makamu nyoso na ba risque po na condition yo betela ki nango wana soki o glissaka na tabouret wana ba matisa ki yo lokolo ningaki kaka lokolo ekokaki pe kobukana siko olingaki osuka wapi o perdre deja na oya turu o lisusu o perdre tango muna ki bato mukolo bato mususu wana ba nini kaka na ba kote ya ba orkestre yango utaki kuna ba se retire ba boya ki po na turu ya liboso pe malgré ndenge bazalaki selectionner loko bapesaki bango ndamu mususu emonani te yo ifalaki oboya me yo kaka koyoka ke fali azana ba tourne na ye na Kenya Uganda Arua sali yo mute motali mbongo te ego yeko komaka na podium ndo yeko sutuka ke mbongo aliboso nazwaki te boni ya turo lisusu ekoki ozala histoire est ce que tata Rafael obetaki yango osolaki na nani osinyaki na nani osalaki kontra na nani po lisusu atokoyoka lisusu eleki mwa ba 2 mois 3 mois ero kozoka lisusu mwa promotion moko na restaurant kuna oke kolelo lobike na mbongo ya tata Rafael pe na lia kite atuka to boy kolela nao po yo zo sala bika mon prudence c'est pas bien ekubandana no ndenge nini artiste zo kene ko kene ko sala beba ko ko sala ba makamwa bongo sambongo saba futa yo ebanda ndenge nini tande ba kumko sakana one ti jouebo. Tande ba kumko sakana na yo kumo beta no musique ya ofele. Vraiment. Ozomi yo ke la tama ote olobi ke nazar responsable nazar pe na famille.
Donc musalo onde il faut le sanga. Si ko zo lele pa nani kende ko lele la maître Rita. Awa bo epe bino ne mbutu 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 kuna. Oye ko mi retrouve ki a sakana ki n'esprit na yo. Maître, donc ko zalaka complexe ke ko yo kakaka ke ndenge ba benga ki a za artiste français. O bosani ke yo ko ki ko bosse dire. O sali musala no nini na nationalité ono ko zo. O komi complexe na ye. Ok, notel a humilié yo, a kosi yo, a lié yo. Après les lots comme ils la aboie qui si on a sans esprit, hein? Benga yé, aux hommes encore benga yé pour nani? Benga yé, hein? Benga je interprète bo banda ko solo la kuna soki awa banda ko leki se yo bandi ko lo banadinga interprète na zolo bela maître Rita na français ayoka tuna embongo olobi ke yo lo baki olobi ke yo ko si soko landela likambo na nyuso na ko zwa mbongo wapi? Tika kombo wa mama, tika ko ambruye bato, hein? Likambo wana atuka o naninga kina meme la bino yango wana balanzi ya Kivu West TV asala kine musala asale la kifali musala ya kiboyi musala ofali aninga kia sala yende asali yango sali savoir awa boye aza malada za aza pal aza futi stress donc ezo lamu atuka quel entourage azala kana ba birote ezala ka problème ni hein atuke za pasi na maona ngeki na eclaircie dikambo o muke o po ndenge azo lelele biso na ba nini na ngeka na ya ko lelela bino balandia Kivu West TV abeta ki na ye nini ako asalela ki na ye fali pupa musala kimotema mabe ko tinda okomi boyi tande okomi boya moninga na yo atuka vraiment merci na lingi bino ya trop fali pupa felicitation to za la ka focus na papu na biso to yaka ko loba boye po na nini po makelele le ki trop bango ba loba ka babike o soit des artistes donc ko a cause la si ces ande belle voix sa entourage malam belle voix sa organisation belle voix talaka kama kambo tala kaka likambo aboye ndemu takomi ne bilela lela ka aboye bato komi ko sakana neka neti balo yo abeti wabeti wazongisi atuka félicitations à notre papou félicitations artiste Fali Pupa abo lobelate omoni hein événement kangi bino kadena ya bone lokwa kolobate hein bone lokwa kolobate boya to rappeler bino atuka balandia Kivu West TV je vous aime bisou ba bonne journée na bino.